en attendant ko benga monter corrompre pour ça la en attendant on a dit en attendant ko servir ba to ba bonne musique en a bisa bino mettre jeune moi nazala toujours na kata ya cuisine azo préparer biloko kitoko azolamba pour na ba to bazali banda bazolela nzala ce que soit 8 ans ko beta to elanda mambo za libanda biloko aussi ka ba to ba kolela ya mo na tika toujours mokili tika na charge obinsa mokili tant akona monaki akona disda twana musicien kaka moko oza na Congo oyo afuta ka page moko te po basala leloko afuta ka mutu te azaka teke na mutu corrompre bato po basala leloko non asala makamone na lolenge na eso biloko ne panzana ka pona force na capacité na eza molodo et légende inosbi comme libre peut-être attendre ba 2095 surtout le jota espace à 2 jours libre toko répondre à bato bazo finga bobo la biso ba mafinga bobo ba bato na toko répondre ba monta bobo toko répondre à 2095 surtout le kata to créer 2 jours kaka ya libre pour to répondre bato na ba 2095 pour ça lobiko ya ka kota ozo makambo bobika so za libana ta mbule ko ya afo Congo mutu nyonso soka yebo ya bana maboko mbele ko soutenir yebo atoza congolais te to yamba yo muto to azana be o to za mourir ya bonne musique soka ina fo Congo to ko sunga ye to boya ko sunga mutu te ata le so bandi carrière ya musique ko soutenir na to ko soutenir makasi. Fidèle abonné de JK TV News et bienvenue à l'émission de la au micro des stars présentée par moi-même Rachel Mandela Pessimbo te na babone l'émission nyonso bansie pe ba nouveau ba o bazo continuer sur s'abonner ko liker ko partager ba émission na biso à chaque fois à chaque moment l'air tozo kota je dis vraiment merci pour na ba étoile na biso merci pour la fidélité merci pour la confiance bozo ko ba toujours na ko pesa biso et pourquoi pas ba griffe nyonso ya monde entier et ba o bazo continuer sur s'abonner ko liker ko partager ba on bo s'abonner te bo s'abonner massivement. Abonnez-vous, partagez ma vidéo na biso à chaque fois à chaque moment l'air tozo kota voilà bien moko déjà boy biso moninga ba mona ba griffe simananga à la plateau nanga ya rendez-vous na ba griffe na zanga mona zana guépard poussé de la fin Congo autrement dit Chiswaka et on connaît la libération Chiswaka voilà to meka pe ko solo la pona ba actualité na biso to za actualité te to c'est quelqu'un a 3 jours ya pas 3 jours pas pour la stade na biso ya mbujima so de la biso et côté on peut lisusu to tu ko bimisa moi featuring na biso pe to tala ndenge ni zo tambola avec Djibril Chiswaka de la fois Congo to meka pe ko solo la moi mke voilà fa vous demander sur engagement ko concernant nous invité nanga à qui j'ai déjà bonjour et bienvenue Djibril Chiswaka de la fois Congo mande na zo salut bonjour na mona kalame bonio yo muto bois qui sabiso bien Rachel Mandela yo pesa na bois qui si yo moi te kuta yo cezate ça t'itaka yo moyiba makambo ze belé pour ya osala ba constatation za makasi donc yango matango tozala kiti bon na ngina banda bino bobi afana banda na zangi saka yango te nzambi na gai kapesi mbote ya le malodo légende moi mobalo na boya ba benga ke leader pour komisanga déjà leader donc so bo moinga nzela bo benga kaka Djibon Chiswaka départ président de la fois Congo jeune leader pour komisanga leader ya za jeune légende donc artiste donc jeune oaza légende en Afrique awa jeune légende c'est que la minute to bando benga yo bo benga kanga jeune leader bo benga ino si molodo légende donc jeune légende na pesi mbote sika zali le big manager Prince Balume mutu moko oaza na intelligence na sagesse ya 150 philosophes du monde Toto Shimoya donc ba abonné to JK TV bino mo mambo sala bino elengi boko te belé mambo biza boko ta Djibril ka qui est monanité kasi ba griffe mususu baluka qui est Djibril azoyo kanate ba actualité za na makambo zo kendeni dans ma messe toujours qui est bien quand les bomona qui est tout bêta qui moi remix moko a Vanessa na puissance Zuba Boy déjà bimaki na moi ba griffe ba leli mabe donc libé boy makambo na tsona na ko ko si sangote sono kika mkena bande na ko mkena ko kati po délire pesa nga sentiment pas ça ba actualité za makasi les 9 quand tout baki date exact toujours to retenir date les 9 na stade Kasala Bonzola na Mbujima et donc elo epesinga ka parti za ke ba billet nyonso sili me batu bazaka ebele batu bazaka ebele ngo to sengi na batu wana ba bande su ko sala mwelo mo pona batu po jamais to koti ka batu batu bazaka ebele non ko sentiment ko ça jeune légende makasi inasbi pour la première fois qui tele bango wana ba billet to sili me batu su bazolela ba appel les autres ça linde na si bango donc ba appel musu na ko mo banga ko yamba
on a kangi téléphone et bon a fongol bon to so la kana bato na organisation ba luka ba multiplier sur ba billet pour bato na pe ba ko tika la te baza pour ça ba mais kuna ba place tout ici donc ba billet tout eza ko sila mais est-ce que bato na bazoli la bazé belé to mettre luka solution to chata ba quand j'ai libana pour battre ba bi jamais to mona les gens biso kana kati ce que to sani on to so na bato na ba luka ba multiplier ba billet ba ça ma soupo bato na pe foka ba ko ta to ko tika ko na minute billet ta mokote ça yango moto olukela bango sotia bo banga na bino te bokota na bino bozala po kasa nyonso eza wana bato ya mweka bato ya ilebo bato ya kananga bato ya chikapa bato tu bamboka tu bato bana biso bato tu bazaba biso bafuti ba bien libanda baye bamuso ba utikale mi baye bamuso ba misoko ba uti libanda RDC oui baso ba bien baza déjà na ba hôtel lebele wana na kotanga ba kombo te pour la publicité bato solana bango baza déjà wana donc na biso makambo Makambu pesa. Voilà du beau tiswaka tozonga kaka momuke na remix na biso. Ezotambola ndenge nini. Bino ba griffe bozwaka déjà yango lokola bino na tournage. Mais kasi na bisaka te moni eloko jeune légende salaka inosbi toi en fait na musique ya pour l'accès ba jeune que nyonso eza possible. Pour car la musique ka ba la montrer c'est impossible moni ko komati soit na style ba la ça que eza faisable. Donc on ko sala. Au moins si vous donnez il faut tout soumanaka tant au moins de qu'on a biso ça na eloko to yiwana donc on a biso ba to yiwana le tout tout monde qui de qu'on a biso puisse à développer avec qui to qu'on a matière la musique en tout cas bête la musique moi il y a bien ouais c'est pel ça ba to c'est pel ça peine biso ba griffe alors tout monde qui na remix na Molodoy légende parce que tout ça il faut comme biso pour wana pe ça biso voilà biso tout zo tombo la ka bende la ko aza biso pour la qualité clip qualité clip yo bato bazala ki wana tia yo mo bato bazala ki wana ta ba expert lokola bato lokola ba jizo essayer en musique bato lokola ba jizo bazala ki wana bato lokola ba HB muto asala apesaka idée ya ko réaliser film Jésus Christ azala ki wana c'est ça ni donc tala bato bazala ki wana ba griffe bitika ba wana présence à Molodoy ezaka na biso bo wana ezala ki nde tournage à clip mais comment il le concert bato belé donc au côté kana no kokota na so côté kana timisusu injustice ba griffe bongo balinga ba mona mutu na bango tala siko donc ezaki mabe donc jour na biso to zonga kanga zonga ba 0 kanga koto yo simba koto donc tala kaka makambo zaki makasi na remix on en tout cas na félicitations na bango balé Molodoy légende inosbi tigre d'Afrique na puissance ou babo en tout cas félicitations na bango ba faire le mot avec kitoko oh c'est félicité vraiment Afrique mobimba monde entier. Si non comprendre peut-être il fallait des côtes na chaîne Zuba Boy mais pourquoi écoute na chaîne Jeune Leader kasi na bisa ki ote tout ça bande ko to ça musala moko biso tout objectif na biso za ko tombola culture ya Congo eza ko pesa elengi ko sepelisa batu vous comprenez ko longola stress donc en fait bit eza ka ko tombola ndé culture ya Congo et alors wana zande ko na biso asala pe ma moya kitoko ce qui est ndeki na moya pa Molodoy eza na mabite eza na mo remix eza mabite donc ils ont mabete ils ont été obligés quand ils avaient pas na yebi ils avaient pas Molodoy ils ont makambo pour na bino ba griffe c'est normal il faut pour na biso c'est normal il faut ils ala kaka na chaîne ya Molodoy ils ont mabete to sepel couper makasa ta personne qui na chaîne na piso to nga pe ka to sepela ka makasi to nga pe ka to sepela makasi na ka bino bolo ba bolingo za te yango to laksi bolingo biso to ba bolingo ezate boloba na biso ke na musique bolingo ezate boy ngana sa bino ke musique ez église te yango sko to laksi bolingo nyoso na on ezaka ya Congo kasi bolingo la bolakisa ngo pona Zuba Boy non est-ce que pona ba to spécial ba yo ko la sa ngo pe bolingo wana na Congolais nyoso pona Congolais nyoso Molodoy soucier za la ba jeune tout baza loko na ye ba jeune tout ba mona ke eza possible na kokoka pe na kosala voilà yango ndesko ya biso za bongo jet ensemble on est équipe ngobima tsoko kanga ballon te passer pe moninga bende le kande tombama. Voilà, fidèle abonné, je vous aide qui n'a pas mon côté dans un guépard puissant de la fois qu'on retrouve tout un peu costaud la môme qui va la guépard. Hey, bah toi c'est la raille tout dans le môme qui pour na tout dans le décollabisson moi ça zoli kana TV azolinga mingi ko critiquer musicien na biso azo critiquer tellement mingi yo na comme ça ba secret boyna boye makambo belé donc on a vu ça moi aussi. Bon. Na bona na tanga yo parce que na boga yo kanga na pamba ki na tanga ki kombo mutu wana. Ndeko na biso ya moi si. Bon, de toute façon Molodoy les gens azalaka toujours en fait ye batu belé bon. So azande na biso moi ça sala ni na vie. Aza musicien. Na tanga kombo mutu yo yeba. Abeta yemba kato. Alors qu'on a biso. Ate anda ko yemba nini? Wana ndo yemba gospel.
ndenge gospel vu que taka na ba jara bato ba yaka balinga ba bebisa makambo nzambe même nzambe rejeté et parce que muto nzambe rejeté même na liki baloba ngo je voyais ça tomber du ciel comme une éclair muto de nzambe abwaki boka so sani malunga ana malédiction en fait lo malunga te muto nzambe abwaki si bino boza est-ce qu'on n'est pas né boza nini ebima na mononi wa muta malédiction okola na mamnete so bali mamnete distraction munene ta muto akina gospel isimba na muta bwaka kama nzamba bwa kisa escour boza net boza nini ebima mnoko na secret net ni obimisa na ndo mona mwanda ko na ndo mona ba clip quand on fait ça clip logique si je me trompe pas ando landa batna sima boy tubia kotaka figure asoka dobi wana mwasa mutoko tenga na ibeza ki mise gospel mais vu que maramanzambe simba kite ba rejeter posa malédiction ta muto nzamba pesi mu Congo yo momoni mukile peso mu Congo nzamba te mais sonza ma peso mu Congo azama malédiction to ko la ndete ya distraction to na événement mo munene ya stade o ba griffe de tiga tout bazo la biso ba tout bazo la partout ba futi ba bié ba longue ba mikili ba longue ba place belé ba payer belé ba mboki belé ba ye wana na kasa la bonzo la imaginer non conseil za les neuf mais si c'est quoi bien déjà si ba bazole là il faut que to luka solution ni ça la pour na bato wana donc muto azama ana malédiction ba la kila mabe même nzamba likolo bwaka ye to za na temps ya Hollande était poser distraction les gens ont mobile minene ya kosala donc kolanda pena mutabongo en tout cas pour nanga na mona ngoza perdre temps c'est vraiment inutile on a bien le kolanda été te tolande point pour yo nyasala tolande te asa musique avec dans la musique te musique net qui alors ba kine kana tikelo charge ya kobini sa mokili mobimba donc ba fan nanga tuna tiki ba na maboko na pona yebi yo ko simba bendele o tina suka po kusala mo minene kolekanga alors na sana confirme na tikelo mutu kwa Michael Jackson pa kufa tanga mona ke kaka nde Simeon tanga mona Jésus lobaka ba lobaka na tu mourras jamais toi Simeon jusqu'à ce que tu verras la Messie jo Simeon mona Jésus lobaka nzambe tika molimo na ngepa na kimia pona mona Messie donc Michael Jackson pa kufa asimba ka inos BPC mbota lobi na kufa na kimia pona moni na tiki leo charge ko binisa mokili mba po sala ma moya minene aloba kine bonga va kufa tala mutu comme Michael Jackson mutu kwa icon batike la mutu wana charge na charge wa sana ngoisu donc le problème na biso pe na Congo za kozana mutu kwa inosbi viko sa ma minene yepa comme sous moi problème na biso kozana yezo paniquer ba monde entier yezo paniquer partout donc Congo photos à tous ces plateaux on a mutu kwa artiste so tala mutu bongo ba place ba charge bongo batike le na charge mo simbi ya robinsa ya kotombola Afrique sikoto landa ata yo mon copine to landa pena ta la pena to landa nani ta izate olanda muto so loba na ta izate ta ona pena izate mama mia nezali après boujima ya na ba couleur café na Belgique ba festival les ala représenter sur Congo zo représenter sur Afrique dans d'autres bini sa monde entier bazo sele ya mabe pour ça batuka ka data ngwe koka bazo sele ya makasi ko to bandola na tuka to ba betati bango za minene ya sala donc tu wana to ça ti soit ba seka bimisa totana parce que bino ba griffe vous permettre de mise ba secret azana elo commentaire ko bini azana besoin de succès mais azana pembeni ya foko nga banda ko te azana besoin de succès azana besoin de succès azana besoin de succès yango ce que le succès déjà azana ngo pesa yango te aluka ngona makasi na ye to ko pesa yango te so aluka ngo ba griffe en tout cas to pesa yango te aluka ngona makasi ni courage bunda et simba ba griffe bo sexa so ki aluka succès azoluka succès azoluka succès azongona ba nzela okendele wana te abunda abeta pina mutu ndenge artiste na sasalaka atika distraction mais ayebani déjà ayebani déjà na bazemo na meta oui na famille na bango bayebi ba oncle ba cousin ba tante bayebi gepa puisa de la foko tu ko sexa abi na famille na bango ba tante na bayebi na famille na pe na RDC ba tebele bayebi na famille na bango te na RDC bayebi na famille na bayebi kasite na musique ko ba bayebi lokola artiste musicien na gospel na nzamba bwaka ya pese mu Congo moi so na moko yembaka koko na bango boy na bimaka pe minisa pe bato bele bato afeta na famille na bango bato babinaka bele oui na oka ba eko na bato babinaka bele na famille en tout cas famille ba sepela ki babinaki voilà fidèle abonné de JK TV News tozo continuer ce que kana gepar pour ça biso tozo na kamuke kaka na actualité na biso kaka ya mbujimai otati koloba babi esili sikoyo pona baba tu pour que baba joue babi surtout ba kosala ndenge ni solution des amis na ngo solution des amis babi na bango babi de ba osana ebisa ki ok toza wana tokotika mututé donc mututu o azana posa ya kokuta il faut kuta parce que aussi quelqu'un na 3 jours oyeba exacté atetikali 1 minute atetikali 1 seconde na biso batutu ba ya wana batutu ba koya wana ba kokota ba kosepela po bazana besoin komona molodo les gens yango na senga ki na gouvernement so ba wa ko sala tana ba temps o baluka ba modifier stade wana po koma munene makasi mais baloba ki eza soutenir eza soutenir donc yango asu mo wa tenza ke bon ba griffe bazozela moi pe molodo avant des athées donc il faut kaka ya
Riwana zo yaka déjà ba biesili mais ba tokodukela ba twana solution ba kokota kaka ba komona molodoy. Bana tout besoin embouchement quand bo benga bo ba biesili bo besoin ba bié bo banga te bo kokota. Ba point de vente nyonso ba bié ba combien c'est solution des amis pour na bino bo kokota bo sepela na molodoy les gens bo banga na bino te bino tout bo kolanda ngo pena en live bo vivre événement wana o isa plus que combat du ciel bo vivre ngo pena en live. Wana ba États-Unis bougement et bango nyonso déjà bazana bougement na minute tout baye na bo tanga ba komba ba hotel pour la publicité ba tout baye baza de loger na biso makambo zali ba tout baye donc RDC tant ba tant molodeur ba ki to déplacer RDC dans bougement donc oni ba province tout yé wana bino boza la 4 jours je pour que ko ya déjà kuna ba province tout oyo yebe za na Kinshasa bango tout o za na RDC bango tout ba kangami ba esko na bougement donc bougement na mito za plein ya makasi na zo bisao dans la mitu eza plein makasi bozelaka les nerfs yo mo na kozonga su a na kolobate na pese na otika siko miko epa na yo no mutoloba tenga na kolobate yo mo yo mtu kozala na biso ke oloba ni elekaki kuna eleki ndenge nini na bukafu bino mo bomonaka na tindu bomonaka a da bakincha sa bomoni partout na ba Burkina Faso na ba Mali na ba Tchad partout bomona au place molodeur les gens d'atambola bomonaka Espagne na biso échec ezalaka te réussite ndezalaka réussite ka 100% na victoire échec en tout cas toyebi yango te na Afro Congo. Voilà, fidèles abonnés, nous sommes déjà presque dans une émission de Bisso. Awa, Nazaki na Gépard pour ça de la fois où on te met qui est peu consolamment mouké. Voilà, Gépard pour que tu clôtures dans le mouké, dans la pour ça na clip na Bisso. Oyo, il y a featuring bah ça les autres tambola ndengeni. Les autres tambola vraiment comme il faut bien. Oh bah ça là qui featuring na ensemble. Et tambola bien. Clip wana ezana vitesse moko ya makasi kolekana alka. Et des autres ça la ngasomo on a biso na zoko kokota na ngoti sukate. Natalika muke na bandi natalika muke na bandi pozo ça ngando to mali ezo pesa ngasomo. Ezana vitesse moko ya makasi na zo ebisa yo. Na zo ebisa otala kaka Congo na Congo sangani. C'est le Congo qui gagne. Donc vitesse ça m'a bé na zo ebiso. Voilà, mot de la fait pour que tu kabwana. Et puis on a vu ce autre qui n'a pas dédicace, sinon on a pas oignon sur bakolanda yo pour que tu kabwana. Ouais, bah griffe tout ya mbujima, bah griffe diti gagnant sur ya kasa, ibo za la calme, mais ça qui bino événement on a beaucoup raté, te bino tout beaucoup participé wana. Et alors on a passé pena merci na bah griffe nyo son andé bo soutenir misala molodeur les gens. Pe na pesa sous courage, pe na pesa sous courage na bateau bazo ko kapena makambuté, o bazo luka succès en tout cas ba luka succès na ndenge ya ko bosser makasi. C'est grâce que ça ka travailler makasi, persévérer na musala les cas. So luka succès pour critiquer moninga en tout cas au sous comme be ba te belé ba meka ko critiquer molodeur les gens ba ko ya kana gens mo ka mutu munene njoto mike ba na ko critiquer molodeur les gens yo wana na musique pas 4 ans to ga comment chauffeur à 4 tu vois comment kidnapper ba tulelo azana prison vile sitanda suki alongo na musique comme chauffeur à 4 comment kidnapper ba tulelo azana prison ba tout ba mona kande ba kanga kai en tout cas donc courage kaka sozo luka succès persévérer makasi za makasi na musala sozo landaka ko critiquer mutu en tout cas OK musique te pour mutu zo critiquer na zo développer chaque année comme azo baksa mamone na zo sala oui tout c'est plaisant mokili mobimba en tout cas tant yo zo yaka pour critiquer pour ça mutu convaincre déjà mokili mobimba convaincre déjà monde entier le molodeur les gens inasbile kota na studio asini micro komika na studio koncha akosoli pendant 3 minutes ero bimisango e ko beta bato ba kobina quand même kosu kosune na kata studio donc ça kosu pamba pendant 3 minutes akobinisa lango mokili bato ba bini esali ba millions de vues partout na ba plateforme nyonso soit téléchargement donc ça so muto ko convaincre mokili te pas convaincre déjà mokili mobimba alors muto bongo sozo lingo critiquer mon eza mabe ya ka to l'action nzela to l'action travail des alaka au persévérer na musique mokili boso mais sozo ça la pona au critiquer en tout cas OK musique ati OK, musique te. OK, musique. Persévère kaka na bandinga na yo moko. Tala bato to babandaka musique ya comparaison na critique tala lelo to moni. Yo moni lelo place basuki. Succès une semaine, c'est ça 2 semaines aza suki. Donc to ando peut toujours conseil que ndeko tika mololo les gens na sala arche de Noé. Ka respect discipline za lebele pour faut qu'on tabata discipline. Bando botama déjà mona mutu moko ba porte parole moko ina subel équipe bando finga mutu. Te. Ezala raté. Ka bat ne ba finga biso de to finga de mutu finga te pe to répondre na biso pe ka te to en attendant de mamoser belé. Peut-être juste comme libre de to répondre mais tu peux venir mais belé toi libre te moi to répondre pena. Événement à couleur café, événement mouvement, événement goma peso c'est la biso. Voilà, le moment qui déjà tant molodeur azaki na boso na politique nde bato bazo lela yaka koto yaka donc mamose bila. Ah dédicace à liboso ezana okana ngamo na mi pesi dédicace na ngamo ko jibon ti soka Gépard puissant de l'Afro Congo. Dédicace pina merci sou ya mingi ya ba fidèle nyonso ya abonné ya JK TV News chaîne na bino pesa bino kitoko. Oh non s'abonner te na chaîne c'est le moment où s'abonner. Donc vous s'abonner ma casse na chaîne na bino yangwana oyo pesa bino makambo ya solo makambo ya sio baloba la vérité donc a faut Congo mobimba nyonso na ngwana pesi sumbote na colonel Jagger autrement appelé commandant Andabo na biso Arnold Andabo colonel Jagger donc merci mingi na ba griffe de tigre nyonso toto chimo ya les pro
Ok, merci, merci Guépard de la Faux Congo pour la taille disposée pour que toi Yambayo. Merci aussi Naba Onyonso. Bah continuer sur Kolanda biso de près ou de loin. Merci beaucoup continuer à s'abonner, à liker, à partager. Bah greffe Nyonso. On a s'abonner, abonne-toi. Tiens cloche la notification pour ne pas manquer, partager, liker et oser émission na bino et continuer bino. C'est déjà c'est mon ani ba onyo so bazone ba biété. Bozala calme, bozala calme, bozala calme. Boko za ba bié voilà, à ne pas oublier aussi notre rendez-vous à couleur café. Ba onan boso ba biété. Belgique, France, bo keda ko so ba bié. J'ai leader azo qui t'a déjà wana boso ba bié, boso ba bié, boso ba ba boso bité boso ba. Voilà, merci na ba onyo so balanda ki biso. Merci na Jika de la presse pour la confiance et opportunité zo ko ba toujours. Merci aussi na mokonzi nanga tonto Chumuya et pourquoi pas papa Junior Birero merci Yabino Yangwana et pourquoi pas Arisa Tom c'était pour quelque part merci aussi na Molobeli Njuri merci na bagrifi nyonso so la bien de pesa moko na kokate boza tellement ebele la onyos o eza na posa kota na liste ya ba to boa kaka contacter Karanga Rachel Mande au côté pe na liste ya ba dédicace nanga na boa kaka sans oublier JDK Mopa au Soda Poto, merci pour nos commentaires. Ceux qui nous ont besoin de bye bye, à la prochaine.